Toi, tous les produits, tous ceux qui ont combo ya Sindi. Sindi a traité 24 maladies. Toi, na kati ya Sindi, tous les Sindi ya kosokola, mtu azana botutu, asa mambo ezo simba te, za lokwa bana poto pa kenda mais atinda eloko te. Bien te, santé za bien te, nga azaka pour na santé. Mtu azotungisa mana hémorroïde ezotungisa ye, musombe ezobima, en tout cas ko banga te so ye pe noza traitement yitoko ki ben on pese, o be infection na nzoto, o libumu ndeza munene wana ndo za raison. Nga kita libumu, quel libumu munene ya mabete. Nga kita libumu. Avec la so précoce ayebe au sala. Kito makasi. O zoko kasute na mbetu, nga nazana pour na sungo, o progresser. Pour mama bimalibanda te. Vraiment na moi vraiment que bonjour et bienvenue dans votre site www.TL TV, le seul site qui vous donne les informations précises. Namakasi ya mobo c'est blanchiment il faudrait moi mkina bangengena quoi hein ba bote muté ma pasité émission na bino bolinga kamingi songi ya monde oyezo mema manangai moko El Gilora Gilabu Barcelone de la presse babi autrement dit trop matata kata balobi ngande mikolo matata quoi balobi lelo El Gilora Gilabu ya mbeli bino invité moko bana poto bana Paris bozalaki pena posa ya komona bo bengi trop na yamba quoi lelo vo bana kiti sur le terrain on senga déjà na région na ngai ba ko balancer pour na côté invité na ngai. Bonjour maman Chati. Bonjour madame. Bonne santé. Très kitoko par la grâce de Dieu. Vraiment santé vraiment par la grâce de Dieu. Maman Chati babi le vraiment na kiti sur le terrain to so la vraiment belé à propos ya makambo o maman Chati to yeba kiti mbamo to monka pour maman Chati abimi. Eza nini meke un peu ko expliquer bana poto bayeba maman Chati aza nani bazulinga bayeba pe maman Chati est-ce kaza maman prophétesse aza artiste comédien aza artiste musicien maman Chati aza nani o meke un peu ko expliquer bana poto bayeba. Merci beaucoup, maman Chati aza guérisseur. Tu as docteur traduit. Mais entre-temps, Moussala Nzambe, maman prophétesse. Là, vous avez raison. Maman Chati, maman prophétesse, maman Chati, asala kapi babiloko, maman Chati, azo sukola batu. Est-ce que Moussala Nzambe ako sukola batu? Est-ce que Moussala Nzambe ako vimbisa batu ba fuenge? Est-ce que Moussala Nzambe ako kitisa batu ba libumu, ko vimbisa batu ba mabele? Nyonso wana, est-ce que eza vraiment dit Moussala Nzambe asala babiloko wana nyonso? Merci. La seki. Do lobi ke Moussala Nzambe ako sukola batu, ako sukola batu te. Sauf que ako baptisé batu na mai ndeti baptême ezali sumte biso bana nzambe sengi na biso tozo mbota mai asika ozui baptême maintenant peut ça peut batu baptême te toi toza ba produit tozo sela ba benga na kombo ya Sindi. Sindi a traité 24 maladies. Toi na kati ya Sindi toza na Sindi ya kosokola mtu azana botutu asa mambo ezo simba te za lokwa bana poto pa kenda mais atinda eloko te famille kutu baloba balemba toi parce que pour grésate bolamo zate an eloko otindela bino te $100 pour quand ça passe toi na critiquer te mais na bika o eza sincère toi bolamo nzambe pa na ye ezate a força luki azo ba copie pour katinda moi quelque chose azo ngote mais mutabongo zo meka c'est la Sindi. Awa libala ezaki te ona ke nanga poto na zo libala ke boye kuna libala on pe kufi esimbite o mekte fozo sinza ko sokola tango zu sinza ko sokolo saleli yango ne papa so babel ba alobake a pesa sinza o sambela so zu sinza salo bien makasi papa zo babel pa sala kango po bwaki libanga le musupo wana pe papa hein balobi boyebi ka mama Chati za pe moi si ya président qui kedi obente ka vraiment ma Chati to yebite obanda ki yango te mais le romoni ba mama la reine babimi ba mama patricien babimi mbala moko yupi o sali ba effort mo bo sala sinze yebana kotina ba artiste comédien ebele eza dire ya nini. Maman la reine a payé un beau ceux qui ont un Rolanda biso. Très bien. Moi ndeko nanga toza association moko na inejeko président biso Tude na payé un beau papa sous les bengo ba président na biso na nyos bandeko na biso to travailler na bango ba mbote ya mingi maman Chati za na likambu na mtu te to na envie raté des fois na ka pour na envie raté mais na sepela na lipambole ya mtu. Tant de colère qui papa sala qui fait promotion quand même ça là ça qui est bien et ça bénédiction pour la bus toi en fierté docteur au président c'est la publicité à coûtant à te na la ranzala
akutaka biso te ke towana viso ya ndenge nini vi oyo ayebelaka biso yango toza nango kaka ti lelo vi oyo ayebelaka bino bio nsima ayebaka te ke maashati mpe asalaka sinzi ayebaka te ke maashati asukolaka bato ayebaki te ke maashati nayebi te ye jaki so na okosa ayebaki te ke maashati avimbisaka mpe fwenge mais loyo tomoni ka bu donc c'est étonnant tokomi okamwa biso nyonso toni toyeba maashati eza mpona nini bino nde bozala basongisongi makasi defo na mino bozala basongisongi navimbisaka bato fwenge te président dide wamba abi kwanga botikela bateke moto avimbisaka mpena fwenge eza la reine mwana mongala tomaashati avimbisaka fwenge te mikumbu avimbisaka fwenge nga navimbisa yango te nga nde sikoso oza mpama oliaka bien te santé eza bien te nga azaka mpona santé moto azotungisama na hémoroïde ezotungisa ye mosombe ezobima en tout cas kobanga te so oye mpena ozwa traitement kitoko oyoki bien opese obe infection na nzoto o libumu nde eza monene wana nde oza na raison nga kita libumu ke libumu monene ya mabe te nga kita libumu poto ezotala ona moni ke gali za ntonga vraiment moto mobutu moto aza na 7666 esprit na nzoto ya moto moko nga abengaka la femme sacrée pas comme les autres unique à son genre mobutu yango wana vraiment na minute nde toza bo mobutu abenga maashati nga na bo nazolia te alinga yeba maashati oza speur na combien de malades oyo koki kobikisa bato na ville ya Kinshasa na 24 maladies on a commis na TV que 24 maladies on a traité on est dans sperme 24 maladies donc les appels mutakoza appel éjaculation précoce ayebo au sala kito makasi o zoko kasute na mbetu ngana zana pour nos sungo au progresser pour mama bimalibanda te vraiment na moi vraiment que ya jaki kala minute to ko sisa ya jaki vraiment ko tikala apu ba bimikolo ya jaka zo suka kaka zo kata na vraiment na nzela mama chati to mona ki ozwa ki bureau au fongoli otie panneau pembe na mama la reine mais tout monde kaka pour maashati wana atiki na ya longwe kuna okimi nini balobi ozokoka te pour mama la reine malgré tout bosolo la mais atie libaya ya makasi bino kolinga polémique mama la reine atie langa libaya impossible yo samsani na kwena ye nga pe na samsa na kwa na nga mutu aza eme na bato na ye sauf que nga na mosala nzambe na mosala nzambe na kotrahir nzambe plus jamais ata mokolo moko te nasala mwa déplacement moko esala ke bandeko batikala bakoki kosime baresponsabilité te koya na ngai na bayerise na nga toyokani bien mpenza te tellement bato baoyaka na bango mingi amonika te na mataka balwaye et on sait que ma chata longwa na ya ana résidence nanga pour le moment on travaille na résidence nanga machati yoza musali la nzambi pona nini te ozwaki likanisi yo fongola église na yo obanda ko sambela batu obanda ko teya batu onzimika osalela kisa bokoko ti obanda osala ngo esali combien d'années oyo obandi ko sala biloko na yeba nzete depuis 2003 si je ne trompe pas 2003 Mta kadranga isa grand-mère nanga tellement azaki eme makasi pa na ye habité richesse o mutu na otiki la fois azalaka mosala nzambe mpe en plus mutu amonaka so omonaka te baopeso te donc ndenge afanzi mashati omona nengai naomona mobimba yebisanga nanu kumashati yebisanga nanu omonanga nano ndeni namoni yo kaka namoni oza pembe kitoko très joli toloba nde eza wana église la sycomore eza dans l'église la Sycomore bâti centre la Sycomore c'est église nzete ya Sycomore eza nzeto jasa mata ki poka kutana et so vis-à-vis à taille na ye ya wana des églises na biso so ye o matal kwa nzeto za sauver machati grand-mère ndeni grand-mère apone kaka yo bato bazaki belé na famille maman botaki bino belé mais grand-mère andimi kati la machati eza na eloko nini oyo zaki na kati na se wana yo na grand-mère grand-mère alinga makasi si toze bele na kati ya libota mais moto azo occasion ya kovanda esika mo ezanga bandeko na nga otobotami na baza na Belgique Sophie Theresia
oatikela mama Chati te la libele napesi bambote ebele Sephora frère Claude Enoch Belange Jonathan napesi bango bambote ebele alléluia 1000 fois wana bapeti sœur nanga grande sœur nanga nde Sophie Thérésia wana mwana mama merci beaucoup en tout cas bon mpena baza wana na kati ya Belgique bakoli wana nga nazwaki opportunité te ya poto mais nazwaki kaka makoki ya kovanda na grand-mère na ngai nde azwi moyen ya koforme nga lisu makasi to ya richesse nde nyonso etikala mpa na nga Machati à l'église ya leo na kati ya Angola azotala yo na minute oso kabengi yo boye est-ce que mutu oyo aza na poto oza mpe na possibilité kabengi yo na telefone ozwi mpe produit oketikela ye na France Canada Belgique babilo ekenda ekotaka déjà ebi mwana kati mwana mama to so pena bana besoin biloko ekomela bango facile nde ya bandeko mosusu eyaka. Merci beaucoup balobi que maman Chati vraiment vendre na batute maman Chati ebo sola na batute même si na veni maman Chati azoko indisposé ba voisin na ba voisine vraiment par rapport ya ba misala na o ya salaka maman Chati ko yebisa bana poto ni po ba yeba ba confirmer yango moko na munoko na yo la musunga na kolo wa munoko na nga ba binga ezaka kama loba ya pamba na yo kaki mais maman Chati moko ndi ako yebisa bino vraiment normal. Na veni bon naza matete quartier Mongo 15 bi référence garage à MB na kati ya quartier na biso matete to na ba veni te ba quartier oui ba benganga ma social sko réponse ya mwana ba benganga ma social bana bazaki pembeni na yo bazolongwa par rapport à fur et à mesure ya comportement na ye comment fait azo vanda na yo vraiment mama mais yo linko laxé musala te yo pe balakisa ki musala wana futela ki yango te po wana la se kwa za grand-mère na yo OK na lisunya nzambe na bomba âge na ngate mère de 5 enfants mais na aussi 37 ans calculé ce que depuis 2003 na yeba musala wana na eko bimisa wana misu ya bato na 2019 tu as 16 ans préparation ya ba prière na zune nzela nzambe ko sambela nzamba pesa ngai temps o ekoki na nga poke na banda musala pour cela yango mo mono yo kuti bato parce que musala eza emete bato ba oyate so bato baso ya boye parce que eza etinda ya nzambe eza appel ya nzambe tant yo ye pa envier mbala moko lukanga ikati na ngai eza lokwa grand-mère na biso grand-mère na sabota bana 9 atel ki na bana 9 on ko pesa on a te na pesa on koko nanga pourquoi pas penga mtaye ezate ke nga ko grand-mère na ngatikela nga pe na tikela on bana bana nga no o mteme ko tuta mais so comme que ozo le devant yo solliciter ma chati faut l'accent ka se ko na besprit mabe kasi te pa lingi kaka ya noki nde Machati pa ya noki Machati batikela ki eloko wana depuis longtemps mazwa ki ton osala ngo te parce que mone ba maman la reine bazala ki te ba sous les bengo bazala ki te ba gile le bourgeois bazala ki te ba maman Patricia bazala ki te la moni ba bango ba bimi nde Machati pa bimi nde pa linga ki lokwa Machati bimi ye pa bima te wala ndolo mabe ngana za tanzambe ma Patricia pene na yoka ke oui naoka papa Eli aza mosala nzambe de na yokaka. Merci beaucoup très cher fidèle internaute abo qui pour moi maman Chati mamba lobi ke abia bande ko zela na eta nzambe botika ba polémique wana Machati aza musali na nzambe vraiment confirmé Machati est-ce que moto aza na poto okoki kolandela et puis ba prière par rapport à distance ya téléphone puis ba prière na yo wana pe esimbi olandele kito makasi en tout cas na téléphone WhatsApp basala pour nani au prier pour na mtobo ki liet na Orlando na ba prière ba produit ko ya na Orlando pe na ba prière suivi et za malamu mingi. Merci beaucoup maman Chati na yebi que si je reste autre l'homme musique Gabriel quoi quand mingi tazo kita vraiment na kati ya Kinshasa awa si ba mars vraiment ozala déjà na biso ana Kinshasa na peso déjà ba bienvenue na yo akokita awa la mso azana posa ki ake ko beta tour pa Machati na boy na nga baleka na nzana ngai na yebi ke Machati tina suka posa bino numéro de téléphone na nzela ya Machati yemo ko pesa biso adresse na yo confirmer o pesa na numéro ya téléphone na yo o azana posa ko benga pona ba produit aza ba produit abenga par rapport na moko. Tous en commune à Matete, quartier Mon 15B. Oui, mon téléphone est 089 10
89 975 nanga na lobaka lo mo po moni bino bwa ba songi nga la vie nanga na enviaka te docteur to bandine tongo makasi eza docteur Daniel eza docteur Sulebengo bon so aussi docteur Sulebengo eza pas très ba docteur mutu nga na ko envier za ye nitundisa bongo nyonso macheta boyi bango andimi ka docteur sous les bengo bien des patrons ya ba docteur na ye moko amitié te ona nini macheta te ntsame ya nga simplicité naza verclé na tambula makolo te docteur moko ta ya pa na biso akutanga na tambula makolo na pesi papa bembo te makasi po auto changer nga susu mutuka tsama pambola en tout cas ngaso ngo bongisa libala na yo ngo bongisa vie na yo contacter ka ngai ozwanga bon basukula na bon batute mais nga na pesa produit ke osukoli yo moko osupe résultat no ya malamu to akolanda no batute koyoka batute mutu pa intimidé te so za besoin nga contacter nga na boy ba docteur te ba docteur dide baza ba osamsa na ba malamu ba pe ba patron na so tali soka bato to bandi na bango tongo o nga na ko envier docteur patron docteur sous les bengo docteur sous les bengo so na zaye muta ko envier na ngena envier parce que to bani le lote depuis 2014 c'est que to zune temps la 6 ans mais bande comme sous ba ye wana le lobby to sena banka inane to kabwe na bi se permettre te mais docteur sous les bengo ti le loto zaranaye ti le la longwate nga na iba mkanda mona zanga faina suma ona inaje ko wana na sombe bele o tikala ya motu ya wana licence de guerre sem ta bimisa $340 sombe za sous les bengo sombe la machati so ebe ke na vanda bien te na bato sombe la ngate mais à mon que masse sociale faut qu'on ait idée pour machati ndini docteur sous les bengo bandi na bien bo banda na kala mais ba docteur wa msusu ba zana ba patron te parce que machati le bibi no ba patron te docteur sous les bengo za patron bo bandi na bango bo vaina bango muki bo kabwani yusko mikta to la ka ke oza bien est-ce que ndé bango bazaki mabe to par rapport à comportement na yo na comportement na bango ndé ezo simbate bazale mabete baza bien na problème na bango te ba patron na ba point na bango nga na répondre au cas par rapport le bique na envier la reine na envier Dide Wamba na envier ceux qui na moni na prince wana o mama la reine tie pano na ye manche si pa tie pano na ya kangi pe maboko azo seka azo stala bana na inde bazoya mais toi na matete za mtu nyonso tu est-ce que na matete a sauté le centre médical au monde on a venu moko za 3 mais surtout a venu morte toi quartier morte sauf que ba congolais de to comprendre mamto sala te nga pena ko bomba jamais grâce on tamba ta katinanga o ezo big ça va amebele na tout fango na critiquer la reine te aza patron na kwena et sauf que na zo bandela na vie la reine te so mtaza na idée na ke machata envier la reine Louvunu merci beaucoup très cher fidèle internaute Nyon Sobabi El Gilo Ragila pour Barcelone de la presse babi trop matata kata babi ko bomo na tentina bomo nondeni marché simta simbilo poso na ngati ba finyo so bwana poto boya vraiment pas marché tibo benga après c'est bino numéro est-ce que marché tous un compte Facebook moko boté okupe ça pe ba misusu ba komara na ba na Facebook opesi numéro na obandeli sous numéro na ya WhatsApp opesi moi quelques personnes mabanga na yebi kozana ba ndingo na poto voix opesi bango pe olobi liloba moko olobi moi quelque chose pour na ba fan na yo o ba rolanda yo ba o ba kolinga marché ti ba yo ka marché ti alobi pour na bana yo na pesi bande on sumbote malheureusement na c'est la Facebook te papa linga te c'est la WhatsApp 089 10 89 975 wana soki obengi nga okomelinga en tout cas to sola kitoko mwambote na ko bato bazolanda ok merci na pesi mbote papa abotinga ya pour biso to enviera te papa abotinga za pasteur ana kati ya Belgique wana papa Jonas Mosala Nzambe babenga ke JC Mosala mwana yeyo ya mibale mama chatite la longo la femme Sint babi mama chatinde makambo
mutu azovandisa kimia na mabala mutu azovandisa kimia na vie ya mutu azangi kimia akombi tembola mais soki ayepa mama Chati otrouve kimia oyo oyokaka nzoto solo monoko solo kohésite te napesi mbote pa mama la reine mwana mongala pa docteur Didier Wamba bino nde bozala bata polémique mama Patricia mpe bambote ebele malgré tozala association moko te docteur apope mbote ebele client le bourgeois wana ami ya papa mbote ebele bango na bango bana ntango napesi mbote pa motema na nga moko zoro babelle 7 étoiles autrement dadi fumweto bambote ebele bagros bisou na président Chetem bambote ebele na président Kader bambote ebele pa président Hervé tonton Gabana tout ça bambote ebele ça pambola biso. Merci beaucoup maman Chati le bien za na mutema pembe kandi bozomo na pembe nde pas za na pembe tina mutema za na problème mutute aza lokola ngai lo ragila vraiment za na makamba mutute kwa ebino boleka ngana nyonso boleka ngana bataille na nzoto ngana lekibino kana makolo branca bosala ba effort na ebi que yo vraiment ndo za no zotala nganga pe na otala malheureusement que yo komona ngai te yo ngana komona ote mais yo vraiment zomona ngana pesi merci na ya dada vraiment na pesi merci na batu nyonso balingaka loragila équipe technique nyonso ba o ba osala ba effort ke ngana koma kati ne siko balobi pona nini te na sima caméra na moni ya Jackie maboko électrique ba binga nazo benga la fouille na kati ya Kinshasa mobile moko ya mundu ya muke ya mulai atonda na kati bulu ko sala ba effort ya koyeba tonda na kati ndenge nini balobi merci beaucoup bo s'abonner massivement na chaîne na bino de LTV balobi bino nde boko yoka ba news ya sika boko mona ma Chati lisusu na kati ya chaîne oyo ba ma Chati za vraiment client na biso vraiment na kati ya chaîne boko mona bato ebele oyo bino bolinga loragila bayambela bino nde bomona na sala ya musala na ba chaîne wana nde na osala musala oyo vraiment na ebite liloba suka ezali nini mpona ma Chati liloba suka so na bosani te na pesi ya dada bambote ebele so na bosani mabe koti po aza moko ya bato baocontribue na mosala na nga baobunda mpona ma Chati bambote ebele pa Pita garçon secret on appelle na biso secrétaire na biso groupe rénové mobima bambote ebele pa Jandi Kionga babi baoyanga noa bayanga noa bambote nebele wana pena mwana nga ana kati ya Paris wana bambote ebele na pinzoli bayanga pena noa nde baoyanga noa pa ma Chati. Merci beaucoup balobi na pesi bambote na nga na pesi bambote na nga na bera de presse za munda papa Verchachu mobala mbinga peta epona nini te Fabrice teka les bons américains na pesi bino bambote ebele balobi LG loragila buye balobi bino boko tuna zaza ndina kendo se retrouver na maya terrasse baninga na classe quoi en plus classe ba tu pesa ofele boko tuna zaza babi TLTV za lokwa nzeta mbila nzeta manga te mutu yoso ko mata na facilité pour matango foza lokwa nzeta mbila oza na mukambo zo mata o mata malembe abonnez-vous massivement ciao.